chef, mais quand tu me le quartier 10, c'est ça combien de riz? Quartier 10, c'est ça 14 riz. 14 riz. Et quartier 10, ça a 14 riz. Ndé quartier 10. Pe baza na moi comité moko na chaque riz. Chef de riz non. Chef de riz nango na comité. OK. O ils ont dirigé avenue wana, c'est-à-dire ezala butu, ezala moyo. Chef de riz azo kenge la avenue wana. Lokola Kinzwana. Lokola Sainte Agnès. OK. Donc ba école ya minene Sainte Agnès 1 2 et P7 Agnès 1 2 3. Awa Kizwana isa ba option nyonso construction menuisier nyonso primaire et secondaire. Voilà. Tout comme rive mususu wana ba école pe izali. Donc ba école ya l'état ya minene depuis soki belge. OK. Nete Kizwana o toyebi soki ba 1905 ans. Yango na sepeli mingi. Quartier 10 maman isa quartier moko kati na commune ya Njili. Voilà. Quartier moko ya bato basebele, bato ya Bwanya, bato bavandi penja. Depuis nazali bangwawa. Pe ba ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing ba we do a begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengis like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give an exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temoi misala emonani minga koloba eza te touti mosika esensel tokomi minga koloba eza te ya koloba eza te minga koloba eza te matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temoi misala emonani minga koloba eza te touti mosika esensel tokomi. Bonjour, bonsoir, Nabalagnon sur Yabiso Podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse. Moi, ça me pousse. Moi, ça m'a kické belé autrement dit la plus courte de la poste mais ça comme à la Maradona d'Afrique toujours dans milieu. Donc je sais pas comment émission ça les remercier ba boss na biso Bisco Bozali boss Roni Maluna ma boss Yannick sans oublier boss checking dans Londres là vraiment et pourquoi pas na pesa ba mbote na famille Matu la Mobimba wana mona bon maman Laura Chumo tema ya boss live sans oublier ba bona biso nyonso Yabiso Podcast na lobaka ka chaîne des actions pour le soutien du peuple. La chaîne biso peut-être que na laborfelina to sunga bana bitike na mo eloko kolia o palinga lia na mo netike ko banga te bo hésiter te bo contacter biso na numéro ezaka na bande de cash vraiment nzambe akopambola bino. Voilà très chers amis internautes babone biso nyonso ya biso podcast nito lobaka kaka bozala toujours ya recepela comme d'habitude El Mara de la presse on sa ba découverte vraiment ya ba quartier ba commune vraiment ba star ya ba place historique pendant sepelisa ba sabona na kati ya chaîne na biso ya biso podcast mingi ne vraiment bon matarato ba commentaire et bon partager ka bon like ka yo pe sara biso makasi ya recréer la vidéo ba découverte qui to ya recréer ba idéologie si ka net au message toujours comme ça dans la carte chaîne na biso ya biso podcast ni to lobaki tu as toujours na carte commune Njili Karamito to 6 na biso vraiment to bana na quartier 1 to bana na 2 3 na 4 5 6 7 8 9 10 première partie de ça qui bonona vieux gars aza icône na théâtre et puis le deuxième partie na préféra qui na sala yango na chef du quartier vraiment papa chef du quartier bazaka beaucoup on a noté la archive ba résumé zali quartier danga ezala combien nombre de ribo quartier danga boye to nyos on a vraiment boyeba yango kaka na émission na biso ya lelo vraiment na kati ya chaîne na biso ya biso podcast vraiment la sima caméra to za bongo na
cameraman na biso Jaï Jordan to sala pena mo masolo to bilili pena kitoko boy musala ezo banda bo mati ba commentaire bo partager bo liker ba j'aime na bino et mata lelo na so pena tan reçoit na chef du quartier ya quartier 10 oza bon na kati ya commune Njili première partie na 5 bon na vie gawo puis deuxième partie on a dit que ozala makasi somo po tala chef du quartier mama lokuté zati sa makambo solo na ko na kati ya bureau du quartier na so na chef abeta biso pena mo idéologie abeta biso mo ba histoire abisa biso ba notable pena quartier 10 vraiment na kati ya résumé wana abisa pena ba place historique abisa ba combien de riez na kati ya quartier o et recépelisa ba yeba sabona na kati ya chaîne nebi ki ba njula vraiment boza ebele partout dans le monde c'est la pona likani c'est qui tourne auto côté vraiment la commune na bino tourbo que déjà vers à la fin il y a commune Njili to ba commune mususu comme d'habitude to kota pona ko pesa image kitoko et là c'est que chaîne na biso et ça chaîne des arts na chaîne à munene TV za radio te Montréal zwanga na kota na kati bureau du quartier na kuta na chef to sola na ya pété la biso indu za ndenge zalara et ça boza toujours bon je peux connecter dans une calamité merci beaucoup. Bonjour chef. Bonjour maman journaliste. Vraiment. Chef, comment on s'est présenté comme on a? Merci mingi pour na kombo na ngai chef Okonda Onankoy Florent. Okonda Onankoy Florent. Donc chef Florent. Chef Florent. Ok, merci beaucoup chef Florent. L'autre hier pendant qu'on visiter quartier dans quartier 10 parce que biso na la chaîne tout ça la découverte to kotara du côté de la commune à Njili to progresser presque ma quartier belé le loyo nous sommes dans quartier 10 tout est bara quartier 10 ni ne bon moment quartier 10 yo la chef royer ba pendant ma solo bien ah maman kutu lelo na sepeli po mokili pe baye ba quartier 10 voilà po ba quartier mususu yebani penja voilà mais quartier 10 le col azali vers rivière Ntanga en tout cas et bani pensa mingite alors na yebite na pesio likanisi ya kokita te côté ya dokolo vraiment o mingi balinga ko koma côté oyo te yango na sepeli mingi quartier 10 mama isa quartier moko kati na commune ya Njili voilà quartier moko ya bato basebele bato ya bwanya bato bavandi penja depuis nazali bangwawa pe bato yango nyonso baza très enquéya très souriant bayokaka pe compréhension malamu voilà donc naza kati na bato yango ndenge oyi penja lisapo ya quartier oyo commune ya Njili dans le temps ezalaki na ba quartier. OK. Mais quand il s'agit à quartier 10, le col la commune ya Njili ezalaki le col la supervisé na compte ya Congo central. OK. Ezalaki poste territoire moko ya Kasangul pour ezalaki Kasangul nde ezalaki ko gérer commune ya Njili. Très bien. Alors, vers des années 1957, nde quartier 10 et Botamaki. OK. Alors, na quartier 10, ils a dérive. Na katikati na nzela ya boulevard à Kenkes, ils a na côté moko quartier 10 pe côté mususu quartier 10. OK. Alors, tango na yaki na tunaki baoyo bakolo ngai na lobi quartier yango boulevard kati ndambo kuna quartier kaka mususu quartier oyo elingi koloba nini voilà alors na 1964 nde quartier d'ici ebotamaki OK alors ezaki lokola quartier moko satellite ekreamaki na dépendance ya ba quartier mususu bazwaki kotala quartier 8 Ubangi batali quartier 9 Mongala quartier 11 Goma et quartier 13 OK nde batalaki na yebite lolenge nini bakanaki po quartier 8 eza musika quartier 13 eza musika quartier 11 eza musika quartier 9 pe eza musika mais na yebite source réellement o basite ba quartier musika pe quartier 10 yi kobotama soko tali distance o etali ba quartier wana par rapport na quartier 10
eza mwa musika. Ok. Mais kasi na tango wana baoyo bazaki wana nde bato bazo ya kolobela biso awa na makomi oyo biso toyi kokota balobi yango ekreamaki na lokola quartier moko soki ote wapi bayi kompo eloko nefe ebotami. Ok. Lokola souci ya kokontinue batalaki ba espace mosusu ekokaki kocréer quartier te. Voilà. Nde bayi kokita vers Dokolo baoyo bayebi njili nde bayi kozwa les deux rives, rive droite et rive gauche, nde bayi créer quartier 10. Donc ils ont deux parties. Deux parties, voilà. Boulevard à Kiese et Kaboli, les deux rives. Il y a quartier 10. Nde ici ko Kutibiso, nde yango histoire ba Colombo ka bazo yebisa biso na mikanda oyo biso toza na yango. Voilà. Alors na administration nango ezaki na supervision toujours ka ya commune. Ok. Nde tina lelo lokola eza quartier déconcentré eza na personnalité juridique te. Ok. Nde nyonso tozo dépendre na commune. Ok. Yango wana po toza na personnalité juridique te tokoki kokrie eloko moko te ni taxe ni titre. Voilà. Tozozwaka instruction epa na commune epa bourgmestre po apesa biso instruction lolenge nini tokoki kotambola administrativement na quartier 10. Voilà. Nde ozomona okuti ngai na tongo ya lelo. Voilà. Na baja tozali 14 agents nazali ngai titulaire adjoint na ngai aza wana omonaki biso toza na secrétaire yoyo chargé à population na baja nde tozosala musala na quartier 10. Alors baja recensé musala na bango nini bazokota na chaque avenue kosala recensement général ya dénombrement. Okay. C'est-à-dire kotanga bato oyo yokaka très souvent commune tel aza uta ya bato. Voilà. Quartier tel aza uta ya bato. Nde basangisaka ba quartier nyonso ba commune ya ville ya Kinshasa mbe baolo basoki Kinshasa toza na 10 millions d'habitants soki 100 millions d'habitants. C'est-à-dire à partir ya quartier nde musala na ye wana ya kokota na lupango koyeba bato boni bazovanda na lupango. Voilà. Baadilite bamikolo bana mike bapaya basi pe mibali yango basangisaka nyonso nde awa na quartier 10 toza na mutuya ya 25 000 habitants. Ah bon? 25 700 habitants. Nde tina lelo itikali quelques mois pour toyeba 2025 combien d'habitants pour eza bato yo bazobima pe bato yo bazokota bana mususu pe bazako kobota. Voilà, c'est comme ça. Alors na mukuse ndenge naissance ya quartier 10 ezaki sous cheval ya Kasangulu po commune ya Njili ezaki ezako talema na Kasangulu lokola une partie ya commune ya Kasangulu. Voilà. Nde tango ba créer ke quartier wana nyonso bayi komona ke sengeli to sala quartier 10 po espace oyo ya côté oyo ezalaki. Alors quartier 10 epesami na Ndelu. Ok. Na Kimbaseki. Quartier Kutu. Na quartier Maviokele. Ok. Nde epesami Ndelu. Na lolenge arrive mususu droite oyo epesami na Ndelu na quartier 5 pe quartier 13. Ok. Côté oyo ya Kinzwana epesami Ndelu na quartier 4 pe quartier 11. Ok. Nde quartier 10 ebotami. Ok. Nde yango wana okuti biso précisément balobaka Dokolo place ya Dokolo. Voilà. C'est-à-dire Dokolo ozoloba Dokolo eza na quartier 10.
Ok. Nde na njiri soki dokolo yebani te na ba France, Belgique, ba Singapour. Moto nyonso mwana njiri ayebi dokolo. Eza lokola centre ville moko ya activité lia mela bina. Voilà. Nde awa te ata 2h du matin mouvement ezali kati na quartier 10. Voilà. Pour quartier yango centre ville na ye ya quartier centre d'activité eza dokolo. Nde okuti biso na ambiance ya population moni ba mama bazoteka ba papa bazoteka ba moto ezoleka ere nyonso transport eza facile pour direction nyonso ezali. Chef na katu maloba te to koyeba quartier 10 eza combien de riz? Quartier 10 c'est ça 14 heures. 14 heures. Et quartier 10 baza na 14 heures. Nde quartier 10 pe baza na moi comité moko na chaque heure. Chef de riz na. Chef de riz nango na comité. OK. O ezo diriger avenue wana, c'est-à-dire ezala butu ezala moyo chef de riz azo kengela avenue wana. Voilà. Soki likambo esali na bututu comme na moi, chef de riz akobenga chef de quartier. OK. Chef de quartier akobenga bourgmestre. Voilà. Bourgmestre akobenga gouverneur. Très bien. Nde omona kata likambo moko na seconde eyebani na présidence de la République. Omonaki na nzela ya Sekomaf. Tango mbula moko ebetaki soki 2022 wana. Pe ekataki nzela ya Sekomaf wana pa. Mais pour nini ba neve registre président Tshisekedi ayaki. OK. C'est-à-dire butu wana téléphone. Chef de riz ba bengi chef de quartier, chef de quartier bengi bourgmestre directement gouverneur de Kambouana. Président tanga yokaki alobi fonga moko na kita na mona na miso. Le même jour wana ba travaux ebandaki wa kokaki kosala 2 jours te ilingaki circulation ilingaki kozala mabe makasi. Très bien. Ndi uzomona musala na biso ya administration information nyonso yokaka wana na quartier oboyi ndako ezikaki bato bakangaki sing c'est-à-dire musala ba chef de riz. OK. Soki foyer moko bazo bundaka na butu ye akobenga chef de quartier akozala obligé ya kobenga foyer wana to famille wana. Pourquoi lupango na bino ezabwe soki ba fumeur de chanvre to kobenga mokolo lupango o bato wana bamelaka ba bangi na bango. Pourquoi epai na yo oti siège bato bamelaka biloko l'État azo boy. Tala yango wana tu pesaka information chaque matin tu tindaka en rapport na bourgmestre na commune pe commune etindaka na province. Voilà lolingi quartier ils ont fonctionné pour esengela que l'État à ça l'administration proche de la population. Très bien. Ou à jour et nuit, chef de quartier, na ba chef de riz, bazo mon na ba réalité, ils ont les capots battent dans rapport et pas bakonji bazo a décision pour mbokiza na kimia. Bientôt tout que ça la réunion ya sécurité, hein? Alors awa comité local de sécurité. Alors, bisona ba chef de riz to soaki ba disposition nyos oye sengeli to kengela quartier 10 oya na butu oya di na moyi. Be bambule ezo ya ba chef de riz ba insiste que chef de quartier bambule ezo ya to kozwa ba précaution ya makambo ndigi ke tidia ki makambo ebele pe to sala ki rapport à qui des droits. Très bien. Tala mama journaliste na longue administration ou ya quartier c'est-à-dire sans quartier na yebite soki likolo ikoki ko eza lokola ndako soki fondation ezate est-ce que ndako ikotelemi jamais mboka oyo etelemi na quartier ya solo quartier za au bandari oyo omonaka soki omoni chef de riz dans le temps ba chef de riz bazako sambisa bazako te amende transactionnelle. Alors et plus en forte raison tango wana chef du quartier azaki président populaire de la révolution et chef du quartier. Azalaki na la police tout temps wana bazaki kobenga ngo nini gendarme chef du quartier azaki na
ba police gendarme. Très bien. Et si nyonso azokende chef de quartier ba gendarme za zokengela. Voilà. Chef de quartier azalaki na pouvoir ya kokanga pe ko emprisonner moto kotia ye ba amende. Voilà. Tala pouvoir ya chef du quartier, c'est-à-dire l'état penja. Voilà. Na ville Isabongo. Tout comme na ba village, chef du village a ko amender a kokanga. Puis atendeli groupement atendeli secteur tala ndenge mokili yango ezo tambola. Voilà. Chef, en tout cas, merci beaucoup. Est-ce que la quartier là, on peut jouer? Obimisa peut jouer, peut ba sala ba carrière, peut ba léopard, ba bête le quartier 10 jours. Maman, soki na yebaka ke yo oyaki na dingaki ko memela yo bampinga. Semaine passée tozaki na réunion yango po ko bongisa mo compétition moko. Voilà. Mais tolobaki ba compétition to ko sala ndenge nini. To contacter ba directeur na ba préfet. Voilà. Total pe bino ba notable ya quartier po eza bato po to bengi ba notable. Voilà. Hein? Ba gens influents. Très bien. Po eza ka ba notable. Bonto mususu aza notable te mais alingi quartier na ye. Voilà. Azo sale fort na lolenge ya sécurité, na lolenge ya makambo nyonso démarche pour quartier ezala bien, makambo ya courant, makambo ya mai, baza na ba groupe. Donc bana quartier dit en tout cas balingi quartier na bango po ba initiative depuis nazalia ba initiative tozo yekola pour na kimia pour na bolamu ya quartier. Voilà. Ba osala ba démarche te na kolukata ba transformateur ya courant ya. Très bien. Pour quartier 10 toza na cabine ya courant. Mais ba kei te na mikanda bala kisaki ngai pour cabine ya courant ezala na quartier. Tala bolingo ya bana quartier. Voilà. Ndina depuis na yawa nazo sepela makasi na ba initiative. Voilà, c'est comme ça. Ndi usomona tosali aba mama journaliste. Quartier 10 pesa ine ba terrasse bien ça ba succès. Mais nayebisaki awa na dokolote. Ti 2 heures du matin. Toujours lia toujours mela. Ba cabri ezali ba kwanga ezali. Hein? Donc bien là, beaucoup fanzala atasiko soki tokeyawa. Voilà. Soko mela kaprimus. Ya pio. Ekitaba muti. Soko mela lia kadendo. Soki cabri ezawa. Nyonso. Pour le centre d'activité. Voilà. Yango quartier. Vous quartier d'ailleurs. Naza fier. Pour attendre nazala natindi ka moto shawa soki shawari. Shawarma. Omoni bayina. Voilà. Vraiment chef. Mais quartier là kuluna te, kuluna bazalaki. Lukuta mabe bazalaki. Mais tango toyi to salaire réunion ya sécurité na ba chef de riz na ba gens influents ba notable en tout cas 2 jours yo moi calme penja na yokina nous te prêt depuis 8e mois tu 9e ndenge to côté na 10e mois boy information moko ya mabe izate ba koteli na no motote ba yibite ba potoli na no ata eloko te a moins information ya sima oyo na po na zwake ba information ya ba chef de riz na tongo ya lelo. Très bien. Alors izalaki mais il diminue to lobite ke basila bazali me ba opérer na no te moi 2 mois et demi. Voilà. Moi kimia surtout bayi kotika sous siate moko na kinto ala kona baza 16 éléments donc bazo ça la jour et nuit. Si au quartier 10 les hommes la partie oh déjà vous avez prouvé combien de soucis à tout botta déjà. Ah ouais. Ça presque 2. Oyo zo mona. Hein? Au pembeni ya dokolo na oyo ya kinto ala oyo tozako. OK. 2. Côté wana pe na frontière toza na quartier 13 na 5 ils allaient payer mibali. Donc chaque rive il y a quartier bazana ba social. OK. Côté la sécurité penja 2 jours ça. OK. Parce que tout le monde bureau du quartier par rapport à bureau du quartier nous na sali na fréquenté dans commune Njili mais on a monde déjà manzanza je sais pas maman ba considérer côté wana yango moni bana quartier bazabu moko. Voilà. Balubi l'état abosani biso. Oh là là. Baninga nyonso baza na matériaux durables mais biso quartier manzanza talata ata lolenge ya manzanza. Eza mawa.
Voilà. Yango nasengi ba autorité ya mboka oyo. Bana njili. Tala kati na biso. Bana disi. Est-ce que tokoki kosala élément moko ata tosala cotisation ya 2 briques tokoki kotonga explique na biso te. Chaudière mama ka ndenge ozomona wana soki tovandi il faut tobimaka na mwa terrasse wana po mopepeya nde nasengi bakonzi batala mpona kotongela biso biro ya quartier bachef deri bazole chef réunion tokotaka me totokaka boye ngai nalobi bakonzi basokupe un jour likambo ya quartier tala projet ezali programme ezali bakolombo kape ba chef de riz bazali bazo monde mais toza ko étudier façon nini tokoki kotonga biso moko mais ndenge tolansaka ezaka yo moko te bakonzi nyonso balekaka awa mpe bayaka kaka na bureau omoni tosololi mokonzi chef talela biso likambo oyo quartier vraiment boye koto na secteur na mboka eleki malamu tala mwa eloko nakoki kobakisa na esika wana voilà ko quartier na yo quartier 10 na pe bekola minene yangi oui quartier 10 ça mekole ya lokola Kinzwana lokola Sainte Agnès donc ba école ya minene Sainte Agnès 1 2 et P7 Agnès 1 2 3 awa Kinzwana eza ba option nyonso construction menuisier nyonso primaire et secondaire tout comme rive mususu wana ba école pe ezali donc ba école ya l'État ya minene depuis soki Belgique nete Kinzwana oyo toyebi soki ba 1950 kala ebimisi bato ebeli ba école ezali ozomona ata mouvement ya kati baboga bazotambola misabe ba musicien minene misabe ba musicien minene ba musicien yango nalobaka oyimbala kata soki tobeleli awa oyeli bango musique ata olobi yemba omoni moto mongongo kaka ekobinisa yo vraiment na kati bandima ya awa il ba lofu ba grand joueur awa yango na soko olobaka tokoya tolinga kokutana na bango awa po balingi quartier na bango c'est comme ça balingi quartier les biso ya kobakisa ezali parce que toyena quartier na yo azo kobakisa ezali orobloba ya papa un chef namoni eloko ya kobakisa penza te kaka ndenge olobi problème nde ya biro ya quartier moto akoki kobela na chaleur soki kopola peut-être mokolo mosusu visiteur akoki koya akuti chef de quartier afungoli mwa buto azobenga ye lufundo to nini molunge oyo ebimaka awa insupportable yango tobimaka ere moko kaka na terrasse ndenge na oyebisa mpe moto de loin tout comme de près bato baza na bonne volonté mpenza bosunga biso mpo na biro esalama mpo na biro mpenza makambo mpo na sécurité tobrumese asungaki biso bumba ngalie mapapi aza mokonzi moko très souple mpenza ntango tobelelaki ye makambo ya matériel vite fait tosufraki ta abengi biso apesi biso matériel alobi bosala ba groupe ya bana oyo basalaka salongo oyo babengaka yango vite fait en tout cas aintéressaka biso eloko oyo ekoki na ye soko obengi ye akosala ta mbala moko yaka wana eza te ya monoko chef eloko nini osali pampampa omoni apesi yo kende sunga totala makambo mosusu alors nazwi nanu comme ngai nazwi nanu déception moko te epai na ye ere nyonso nabengaka ye ere nyonso nalingaka nakutana na ye ayambaka ngai soki nakomi
ayanolaka pour les administrations au moni apesi réponse et réponse wana eza ya koboya te to ya kongangela te et réponse ya solution oyo biso to sengi voilà tala mokonzi nde azosala mais makoki nde namoni azozanga good ata na biro po ayaki awa akutaki ayebi ye akotaka partout homme de terrain homme de akitaka mama awa ukomona oyebi te ye wana oyebi koya ya mokonzi ezaje te ebongo soka akuti bino ya fertilité ainteresaka ata eloko nazoloba ya biro ayebi azolukaluka mpenza asala asala ye moko tala mikolo oyo ndenge bakrise ekoti te ata na bagouvernement ndenge tozoyoka vrai ou faux toyebi te ndi eloko wana namoni ke me ye moko na condition ya musala aintéressaka voilà très cher ami internaute globo zoyo kanenge pena tout ce qui temps ya pas chef du quartier o aza mwana maloba pena zana masolo zana ba histoire vraiment ya quartier na yende to mesana toujours ko la bino découverte à tous les quartiers le to qui bon quartier 10 deuxième partie première partie déjà tout cela on a vu deuxième partie on tout ça le chef du quartier abimisi moi ba histoire mo bo to s'attendait même pas que to royer bango na grâce ya chaîne na biso podcast ndenge ba nyonso vraiment ba se retrouver reconnaître ba bisko quartier 10 ezaka boy moi histoire ouais ça pena qui tombe makasi chef pena lobby ouais essentiel et puis que si lui va dire yesu pas chef to luka su to sola ami ça pena résumé mususu wana po tindela ngai balambela yo ata fumbu ata kabri ata bajoueur wana oya komona bango obeta masolo na bango oya komona bana quartier 10 voilà soki ba dédicace ezali pour to chiter na biso chef dédicace na ko remercier bourgmestre na ngai très bien pour na accueil lolinga yokelaka biso presque ba chef de quartier voilà soko kei azwaka déception te très bien ou comment na promettre yo eza promesse ya monoko te mais pe ya na remercier pe ba notable ya quartier 10 pe ba chef de voilà bango pe depuis na yawa otenga ba notable te ya chef otenga te quelques notable te quelques notables ça va bien chef net cordon paste OK azawana net Didier azawana net fa azawana baza lokola 5 ba notable mais bango wana nde ba fréquentaka yuka azawana en tout cas ba fréquentaka ngai nde na félicité bango surtout ba chef d'eri wana izandako na bango na lobaki boya kaere nyonso ndako na binu soki chef d'eri abengi ngai ka na imitaka esalelo ya brumes kaka chef de quartier abengi ye pas directement voilà pour azwaka biso ba premier collaborateur na très bien nde biso pe totete na ba chef d'eri soki chef d'eri abengi yo pa ata ozana unité te sale effort po azana information ya kopesa très bien tala moi commentaire na pesi mbote na bana 10 nyonso oyo baso yo kanga ina interview en tout cas longonya to simba na ndenge toujours simbana soki likambo ezali ko yima te yaka na biro na bino to za après ya yekola likambo wana pe tutindeli bakonzi po ba solution eyaka voilà tala nakoki kosuka wana. OK, merci beaucoup chef. Merci beaucoup d'avoir abonné sur notre podcast vraiment ne bon message toujours pour la chaîne na bino bon ba commentaire tout ça toujours découverte tout ça toujours découverte parce que chaîne na biso la chaîne beaucoup plus ça découverte tout ça découverte pour na relaxa batu o ba oyeba te le toujours grâce à soi chef du quartier na bi ke esuki wana te bon matsa ba commentaire na bino bo like kununa ezali vraiment na nchili kota na les sommets bazo uta 4 10 kimbatse ke bazo sangana pona kokata batu bambongo kokata batu maboko pardon kokata maboko kobotola batu bambongo donc kimia vraiment ezate
kununa ana njili ezobota maluka mayebo donc mayebo penza na 11 août dima moi muke mais tous hôtel 10 4 qui m'passe que quand na obandela bongo na kwe na école ya le sommeil hôtel ke bana bazo kangama o suki balox o boyeboye mais hôtel ke kununa ezali bisika pela ba kununa bazali ba ba komate mais bazo komaka bisika o bana ba tambola ne bazo kanga bato atukeza pa malamu te bana Congo bazana kimia te bana Congo bana moye batambola bien na nzela ezate bana bazana kimia te ba para bana eloka kolia te soko li okumisi nzambi alors bazo kanga bato ko futa ba 300 000 ba 200 000 vraiment eza passe attaque toza ba boti eza pa malamu te likaba ba kununa l'état penazwa décision bana wana baza bana otoboti mais baza bana te baba ndoki baba demo penza po bana toboti bakata ba mama bakata ba koko bazo bana te lokote kunu na vana njil ezali pe bazo kote la kote bato bakata ndako côté ya quartier na biso na quartier na biso kunu ezali chef na ba kwenkwe soki bato bakoya ke baye aolakisa bango sika kunu ezali ba boma na bakati bango bazo kanga na makadam OK na ba kwenkwe kunu ezali vraiment to na posa ke l'état masunga likaba kunu esila po ebota meloko mayibu. Voilà, très chers amis internautes, merci pour la fidélité et confiance pour PESA Biso. Tous les gars, toujours les bossons, téléphone, télévision, tous les bagages, Biso podcast, chaîne des actions. Pour le soutien du peuple, la chaîne est sur la Borfelina, tout le monde a des tickets. Au Palingali, on a des tickets, on va contacter, Biso le numéro dans la bande de Kachouana, Zambe, Agopambola Bino. Voilà, très chers amis internautes, j'espère que vous abonnez Biso, nous sommes Biso podcast, vous avez vraiment que c'est peine, FC Bino, elle m'a vraiment à côté, comme une Angeli, à Tamoli presque ma quartier, Belé, la deuxième partie à quartier 10, de Salongo Bongona, chef du quartier, vraiment, première partie de Saganofie Gaou, deuxième partie, c'est chef du quartier. Donc, moi, histoire et belle chef du quartier à Michel Bistoye, tu comprends déjà ce qui est quartier 10. Depuis que tu souki wanate, tu retombes à tambola sous na moi, détruit 3 quartiers, tu gagnes un peu chité na biso na 4 ya commune Njili. Tout que ma commune, musu parce que bana ma commune musu baza pele na posa to ma commune na bango. Boza la calme. Toko ya wana vraiment musa zo salama. Donc monsieur Koti Banjilo se manifester parce que Banjilo boza partout dans les mots sur na poto donc poto ya cop d'abino bosa la ba commentaire. Donc mon commune na yo c'est moi commentaire au like au partager sous pas moi na commune et moi na quartier en disant neti moi na 10 hôtel émission 10 au mono comment on appelle moi na 10 au tindele pe ka bon de tambola vraiment wana au sala biso kitoko au sala biso plaisir et puis c'est biso makasi tout ça une découverte kitoko tout créer ba actualité bien tout ça balader kitoko tout message tout sala na kada chaîne biso ma confrère na kin 24 wata na confrère na zamba tout ça même ora biso nyonso to pesa toujours il mange ya chaîne na biso ya biso podcast le autre la deuxième partie il y a quartier 10 lobby qu'on a na quartier 11 tu na 12 13 to clôturer na biso commune Njili après to bimi na commune Mususu na sima caméra to saki bongo na Jaï Jordan mutasimi mange penala ma Italie découverte à quartier 10 deuxième partie lelo na so ngaka de bosa ba commentaire vraiment et longa na linga bosa ka ba commentaire bosa bosa manifester banjilwa maradona et na milieu toujours 10 ans mukuse yo la plus courte de la presse yo en ça la boulot ndenge zalaka premièrement na remercier ma boss na biso vraiment boss Roni Malunama boss Yannick sans oublier boss Yannick parce que bino ne bozo ça la biso boto zala ça bino mobulu et pourquoi pas remercier maman Laura Chou wana mona bongo famille Matula Mobimba sans oublier base nanga El Mara Elodie la maintenance na Bundese mon vieux Freddy Ngoma les coutumiers na les États-Unis wana sans oublier Gloria Gonda la fille en couleur Glo Gonda hôtel Moso Kubisi Nzambe pourquoi pas na pesa la botte la famille nanga Mialou Kera mi en Allemagne Tichi mi en Paris Sephora mi en la camion petite chérie sans oublier notre cadet Andy mi le pourquoi pas na pesa ba botte ba tout nyonso pena ba soutenara elle m'a de la presse ma motivation ma prière et puis surtout ba bonne na biso nyonso ya biso podcast ba ba za rappeler sur émission Koti malamo à cliquer à Koti à telle émission à aimer à faire commentaire donc on a les labino fort bon conseil toujours
kotala ba émission na biso podcast boko toujours ko partager ba émission boko toujours ko ba ono ba s'abonner te bo s'abonner na chaîne pour mama bezoya mama bien koleka o ezoya de banjilwa to ya toujours na kata commune na bino si to aussi sa 13 quartier apo to li commune Skopje ne lo baka sono kufike so pe non nzamba somité ngana bi to kusana à la prochaine émission quant à moi je vous dis bye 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 opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela